Regard sur Manenga, un quartier en pleine capitale, aux allures d'un gros village. Ici, nous sommes dans la commune de Mongafula, située au sud de la ville-province de Kinshasa. Depuis plusieurs années, des érosions menacent ces quartiers par manque de canalisation des eaux de pluie, créant ainsi de dégâts. Délaissés à leur triste sort, les habitants de ce coin ne se contentent que de ces ponts qui leur facilitent la transaction de marchandises pour subvenir aux besoins. Atofana Manenga, commune à Mongafula, Manenga école. Papa, histoire à pont oyo, donc eza epé passe. Pont oyo bandi lelo tenga naza koka kuchimie. Pont oyo bandi kala uta bakoko na biso bakufi. Batiki biso bakoko lolo bazobotama. Donc pont oyo etongamaka te. Donc pont onde tozabo soki bato bandi kokatia na bakoli ba o bakweyaka. Bibembe kufaka. Yango bakonza mboka. Bosunga biso penda pona pont oyo. Ewumeli na koloba do ba tango ebandanga no na botami te. Nane na botami te. Donc bakoko na biso baboti ba mama na biso baboti biso bakokololo babotami. Donc bandi lelo te ewume na koloba kutu bazante po donc ya lelo te. Po onenge za bo ekaboli Manenga école ekaboli Nsekita ekaboli vunda mavoka ekaboli vunda ngazi donc ekaboli ba quartier belé tingamba braza donc batu baze belé papa donc na batakishasa kutu baleka bakokaka te biso moko na kokacha na pasi batakishasa so bayeka batali ata bandeko moye bakoma awa ezate po bazobanga pont bakonza mboka papa batalela biso pont donc babongisa vraiment pont po to zwa moya kokatisa bana na biso donc moya ta bamona ta moya moto ezate po babangaka ba pont donc yango wana basunga biso po bana na biso bakatisaka na pont biso pe batakishasa tango bazoya bandeko bakatisaka bien. Toza na problème ya monene oyo esali biso pasi mpona pont oyo. Pont oyo esalama na bamama na ya bamama. Tango wana bazobenga bango bamama kondifa. Bongo bamama kondifa basalisa centre pont pona Manenga école. Pona quartier Vunda Manenga. Pont oyo esalama mutasala biso mabe comme c'est des zones bapesi dernier projet pour asilisa pont ale mbongo ye mutu akufi tokokaka te bourgmestre akufi pont ebebi esalamaka te yango wana pont etikala bongo. Papa bino bakonzi bolandela biso liloba onga nazoloba. Est-ce que ce n'est pas possible bosilisa pont oyo pont etikala mwa mukie mpona kosilisa etikala mwa mukie kombo na nga Nzambo Pascal ministère ya ja et famille bango bato basimbi eloko oyo yango wana nga nazoloba na jare et famille papa Pascal azoloba jare et famille première santé na bango yango bango bato basala eloko dans le temps. Est-ce que bakoki ko continuer te? Est-ce que yo l'État okoki kosala te pont oyo ebonga po kote oyo soki biloko ebimi te isika wana ozomona biloko ekosala te ebembe ekatisaka na pont oyo omoni bamoto ekokaka te. Est-ce que pont wana mpona kosilisa eza pasi tofota badepute nete oyo Tony Mwamba tala yeyo andimaka ke kosilisa pont oyo akokaka eloko moko te. Na bamama féminine balobi bakokontinue kasi bayaka te bango baliaka kaka mbongo na bino kuna kaka na kati ya Kisasa. Après d'avoir ngana koko koloba boye mondimela nga liloba na koloba
de ma maman Kondifa ou genre et famille bango bayeba ke premier chantier basala na vunda manenga yango tonyokamaka tomonaka pasi mpona kotraverse pont oyo kaka etikali na point moko kaka pont esala toza nango makasi awa pont mpo na biso tomonaka badepute bayaka seria ya baélection bovote ngai na kosala boye bovote ngai na kosala boye soki bazwi bakei bayebaka kaka komini ya Nsele biso wana Mongafula bayaka te o papa toyebi te mais seria ya propagande baye koyeba komini ya Mongafula to debriaka lem su to katsaka na boati yanti be mununku tiontele menego age 9 ans ikal tankuis monzilio bunu pondo bilumbi akulu ku test ku mesure kalu saladi mvimba bo woni ki kitambondi arbi mkutu bi noir bata filmer ya yo théâtre lu ko sala ko bien ki salu ki ben parce que lugana bantu babani ko betu ba kul batu sala ko lutugana passage mpani to kalba mboti bo su bwen babankaka Modiamo nzile wo etomeni madiama foti ga yeka bien kabutu sibo nzile ga etomako madiama fo an men ko mfini yo bosi maga yekil makum ko ko na ban yo fiki mun bun bu ken